Yelima, tout entière, Papa Yelima. Merci de nous être très chers. Sur ce plateau, mesdames et messieurs, comme annoncé en début de cette émission, en dehors du bois l'hôtel, nous attendions aussi Blaise Créateur. Aza na biso, Blaise Créateur, un peu en retard, mais bon. Excusez-moi, eloko Ok, ya osamba eza te. Boni santé d'abord? Santé eza bien, très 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 à l'aise. Blaise Créateur, qu'est-ce qui s'est passé? Yo mutu bayambi yo bien, ovandi no bien, un peu brou, okomi bikomakoma. Bon, omoni eloko wana, en tout cas esali sango wana, nabengo eloko te. Sango wana etushaki bato ebele komona nga mpena nde nasa comportaka ndenge, donc ndenge navivaka, bato bayebi nga na baimage wana mpenza te. Mais naza motu, omoni eye tozovivre na vie, toza banyama te, toza bato. Eza baproblème mosusu, même na famille, na société, baproblème ekweyaka kaka. Mais compte tenu ya yo moko moto, ozala sage ndenge nini okogérer baproblème. Parfois nga na géraki yango bien te, ou bien na géraki yango na lombango. Selon basource na biso, ezala quand même interdit musicien ekosenga directement patron mbongo. Blaise, yo ozwi conseil ya cadre moko ya orchestre, c'était kende senga na yo, eza problème te. Après balukeli yo. Yo oza dana information? Oui, selon basource na biso. Yo ozwi déjà? Oui. Bon, en tout cas ngai naza nayebi na ngango te, nayebi mpena mambo wana te ya bambongo te, ya mbongo nayebi yango te. Tellement nga mona sikala koleka na tele te mpona loba sur makambo oyo, malgré bayokaki. Lelo naza na plateau mpona menga koéclaircir bato ke eza kumama mbongo te, eza kaka ke naza motu, place tofandaka, baproblème ezangaka te. En tout cas eza makambo mosusu efo ekomelo na vie mpo oyeba mbala nsima problème nini ekoyela, oyeba kogérer yango. Mais gloire à Dieu, nabengaka le padre papa social pamba te. Azalaki na motema monene ya comprendre ke malgré mwana azwaki mokano moko boye, obi agéraki yango bien te, esengi ke conscience ezongi. Nde nazalaki kuna chance toko mpe akoboya, toko mpe akoki mpe kozongisa nga so na mosala. Mais wana, en tout cas merci mpona ndenge Nzambe atusaki motema na ye. Problème so nakoloba ke omoni, d'habitude ya musicien ebele bazalaka, soki aza na groupe, akomisi leader wana, adore ye bafaçon tout, e akoya kozwa problème na ta moke, abosani, aleki na TV mbango, abandi kofinga papapapapapa, afingi, afingi, abandi bainjures. Après elobi nango aye so azongi. Ngai nasalaki effort nalongwa na rang wana ya baanimateur, bamiso bafingaka baleader so balongwe. En tout cas baexcuse nga na bafanatique tout balingaka le padre Ferre Gola ni Kaboroni na compte na nga moko animateur. Eloko ezongisi ngai. Kobeta porte quelque part, place yango bayambi yo te, omoni déjà que on te fait faciliter. Place yango, place nini te, ezala mpe na nkombo, nayebi nanga place te, nga nazalaka na. Oyebi pourquoi nga banda mambo esalemi, ça fait un mois et demi banda touta epoto na biso ya Russie, e touti Russie, toye ti lelo natikala koleka tele te. Motu oyo aza na groupe te, omoni ode asali baémission, annonce, apesi baposition. Nga nazala sous ordre ya orchestre na biso, sous ordre ya vieux na biso Blaise Paul, CG na biso Vasco Mabiala, Trésor Kongolo, Serge Fwamba. Ezalaki mpena keno te koleka TV te, kosala eloko moko te, émission te, ti mokolo tokopermettre yo, tokoaccorde yo oyo ya kobanda mosala. Nde omoni nga nayaki, mais nazala na baproblème moko ezala géré par groupe yango. Omoni nga naboyaki na nga kokende kowelela koloba busoto ya ndako na biso. Toloba sikoyo ke Jésus de nuance à répondre na baobligation na yo, mwa memo na yo oyo opesaki. Natikali kooblige le padre te. Nga nde kuna nakomaki na risque ya koperdre même tout na ta moke. Nzambe aza monene, Nzambe oyo kaka tosambelaka, miziki tosalaka, toutaka bandako na biso, mais tokutanaka na baesprit différent na place ya mosala. Donc osanti pene oye no boye, mokutani kaka na mopepe mosusu. Alors faut ozala na sixième sens, faut ozala makasi mpona kotenir na bamakambo oyo nga na oloba. Donc mamu na oloba oyo, moto aya mokolo, il faut comprendre. Mais nga na lipasa, nga na mwana Nzambe. Donc merci encore une fois. Nga na lipasa, nga na kanku lipasa na nga mbuyi. Aza na Ngola. Yabwakaka te? Te, yabwakaka ata aza mwana mwasi. Et puis motu no moko ayebi ebe bien, ya nanga Jaki Ndala. Ayebi bien, natangi lipasa na ngai wana, natangi mpe Virginie Bokungu, ayebi ye. Na sens wana, en tout cas. Alors, pourquoi est-ce que yo tikali? Donc bref, bandimi, patron andimi à réintégrer na groupe, c'est ça la grande information? Bon. Ou bien il faut zela nanu lisusu bazonga parce que yo kiti? Nake te, parce que bazosala ngai nazali na ndako, orchestre ebandaki kotravailler, orchestre ezotravailler, et puis programme ezalaki déjà. Ngai naye ko baye koaccorde ngai na banda mosala un jour avant, lobi voyage et 2 jours avant. Do basi bakosala da mambo tu. Donc nazala te epénaliser na eloko te. Nambeke Bercy aza wana, baninga mosusu baza na basala boulot, mais oyo eza vrai ke na retour oyo bazozonga omoi teke na bayinda ya baémission. Nayebi ke tosala programme wana, yo nabisoki nano te, baautoriser nga, nakosi te, nazela bureau e accorder nga, e baaccorder nga nde omoni nga na yo ya sikoyo mpona. J'espère osalaki théâtre te. Théâtre na ndeni? Fo ntango obengaka wana ezalaki mpenza nano osali lettre ya recours te. Bon, nanu te nasalaki yango, nakomaki obligé ya kosala yango na lombango mpo koumela eza kopola. So mpe batourne do Ivete mbi ya Zanoti ayi mamu nazoloba oyo femme d'affaires. Nango apesaki idée wana kosala lettre? Yaya. Yo ntango yo okotaki orchestre nesi yosala lettre? Makambo yango oyo, makambo yango oyo nalingi te nakota na kati ya mozindo ya mambo wana. E problème na ngai eza awa, nasengaka pardon na bato oyo tu balingaka Le Padre, oyo balingaka la bonne musique, oyo balingaka Blaise Créateur, nde bayokaki baeko wana na matoi na bango. Hein, Jean Matiti, nayebike na veme ozolanda ngai, bato tu balingaka nga. Hein? Donc en tout cas, Mama Blandine Mwamba, Mama Blandine Mwamba Chibangu, motema ya Joël Chibangu International, patron des patrons, aolanda nga sikoyo. Donc baolanda nga mpena sikoyo, na vie nanga Jean Modizo, nabi eyoko mpena lotoko na katikati ya vert badia moto eyo Mama Blandine aseda ya makambo. Balobi, bato mosusu balobi: non, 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 eza kaka ke Créateur akokoka kovanda te place na ye, akoka se positionner te, retour à Bercy eningisi mwa moke. Bato oyo baloba bongo bazala mpena franc, mémoire ekima bango noki te. Blaise Créateur, babengaka nga Blaise Créateur, FIFA de tous les animateurs congolaises. Parce que fédération, l'homme à 6666 création, vie nanga la Bili Mbasi, motema Sandra Bintou Sifa la Sublime, double LL, aolanda nga. Je pense que preuve à la pluie, preuve à la pluie. 4 minutes, tobeta 4 minutes. Hein, preuve à la pluie na olinga mpona bamémoire, oui, bon, répondre. Omoni enga na ya orchestre, nakuta badépart, bato mosusu badésarmement, bakenda mo ebele, bachanteur, bato mo ebele ebele. Badésarmement. Omoni enga nayaki na animation, badésarmement. Bakenda, nakuta bafrère nanga Kunzardo baza te, babercy bazala te, nakuta mwa bato ebele baza te, komeli oyo azala te. Ere naya, nakuta bato mosusu. Le Padre ere adopte nga, apesi nga confiance. En tout cas, nayebi ke jeunesse Zamba ye mamu naoloba oyo, bayebi na bayebi Zapanda mpe Asatia ayebi. Bapesi nga passe penalty, ezala 4 minutes. So nazalaka animateur ya moke, so nazalaka chansard te, mpo bakopesa makambo fo oza na étoile. Bato mosusu baka na étoile te, atikala ndenge moto ya makelele, mais gaz na kibonzambe ya kati eza te. Nga biloko tu nabeta na vie erata te. Siko wana eza penalty ya vie, nabeta 4 minutes. Kinshasa mboka, kotika mwasi te mpo azela yo, sino bakopasola bord. Bato bayoka kolanda kitoko neti abelaka. Eza eloko oyo esalaki mpe ke bato bazongisa su confiance ke Blaise ayebi mosala. Na gagner confiance, c'est pas patron na nga na songisongi te, et puis na kotonga bato te, na kokosa bato makambo te. Wana ozo accuser baanimateur mosusu. Non, na gagner confiance, c'est pas Le Padre na mosala. Et puis Le Padre ayebi ke petit na nga wana ayebi boulot yango. Omoni ngai tobeti générique ya babos, tobwakaki yango na Bercy. Bercy azongi, boza bato balandaka ndule, boyoki apport ya Bercy, boyokaki apport ya Blaise Créateur. Namoni botiaki yango mpe awa. Nga nakendaki Bercy, mwana. Capitaine na bino pembeni. Nga aza FIFA, nga aza fédération, nga aza fédération. Donc nga nako suspendre même joueur, même entraîneur, nako suspendre même équipe, même capitaine. Donc nga naza FIFA. S'il te plaît, tosala plaisir, s'il te plaît, tosala plaisir na Myriam Mantoani Laki, Myriam Mantoani, Lucie Ilondo, Exaucé Ilondo, la famille Ilondo, le vieux Henri, Paul HP Ilondo, toute la famille Ilondo, tout ça, bon plaisir, et puis la famille Efana. Est-ce que rappelez dans votre mémoire à me wana? Côté Te, abelaka. 4 minutes. Jésus, tozoloba, batika bino baloba, bazoyoka te. Ivete mpe yazanoti, batika bino baloba, bazoyoka te. Bolo eza ya yo, eza ya yo te, eza ya yo te. Olingi okende nango wapi wapi? Posala nango nini? Ale yo mama, yaka nakotya mosapi na lisu. Nzambe Kinshasa mwana koseka mwasi te, mpenza bozalaka yo sino bakopasola bor bayebisa bonda bor Maikeno Ngange Rikilumbu le baroye bor. Moto aleki nga na nyonso, aleki nga na bilamba. Sala bolanda kitoko na ye te, azobelabela. Bolanda matama na ye sia, azobelabela. Aza na maladi ya kindoki ya Wili Museni ayebi. Après nake na bango na Ere wana obwaki. Oyo so na telefone na bawei balamukaka, tozobina na facilité. Jésus de nuance tudu chantanga facilité facilité wana e nabeti 4 minutes, nakutaki daka baposte tout désarmé. E nga na ye, le padre alobi: "Petit na nga, kende." Ve na nga Bestine Bilela, ye mamu na oloba ye nabeta 4 minutes. Nde place bato balobaki ke na obola na matama na ye te, abelaka, azalaka na kindoki. Tosokelaki capitaine de l'équipe. Capitaine nini? Capitaine yo oza FIFA, oyebi bacapitaine. Nayebi nanga capitaine place te. Banef babetaka na banini. So otangeli nga kombo nga. Merci mwana capitaine. Oh, nga mpe nakisala kaka cri na nga mpona chrétien Bercy. Bercy aza frère na nga te, naobwaki na chrétien nini, nabenga ye Simon, c'est mon pote. E nga nabetaka ese, ye azongisi: "Ese ezali o esengo na ye, ese ezali lelele." Ye akendaka bongo. Siko nga wana mon pote, naobwakele ndeni. Oyoki ba tokomi na suka, mais Ah, oyoki quand même baoyo YouTube babima. Nazandima te, nayokaka. Oyoki neti banani? Eloko ya liboso nayoki, qu'est-ce que j'avais dit? Meilleur album des albums, 100% rumba. Talaka le padre, tobeti bagénérique ya Kafume, abombi bagénérique, acomprendre ke bato tout so babimisi album bayaka kaka na bagénérique. Alors acomprendre ke baza faible na champ, atieli bango devoir ya banzembo barumba. Sikoyo turo tomoni ko babimisaki maseke, bakanisi ondirali tokela bango siko na générique da, tosali clip, album ezochapeauté bato to eza qu'est-ce que j'avais dit. Banani? Après wana oyo elandi, nasepelaka na yo, oyebisiki da. Ah, maestro Fabregas, nolena matanga, mes condoléances. Eloko wana, mama akoya na zikida ekata bamama matembele, eloko wana en tout cas grave. Nasepelaka lisusu na frère nanga Kunzardo, général Etumba, abwaka danger. La team Wata, Héritier Watanabe, napesi ye mbote, boss live place aza, courage kaka. Naokaki concert na ya monene erataki. En tout cas bacombattant boto kosala boye, nga banda nakota epa le padre, so boautoriza biso toke poto nde nabeta ata ba 20 tour ti lelo nakomona mboka wana te. Watanabe bautaki po afungola, me namoni bakangi. Courage, boss live, bambota to place oza, maître Dieudonné Musulman, nayebi azolandanga. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission, mesdames et messieurs. La rediffusion de cette émission, c'est déjà à minuit et demain lundi à 13h30, c'est aussi la rediffusion de cette émission. Nous vous rappelons que l'artiste Ferre Gola se trouve présentement à Lusaka en Zambie et le 13 août, il va se produire au Villa Kilimandjaro. Là, nous sommes à Lubumbashi et il va revenir à Kinshasa pour cette fois-là s'envoler pour ailleurs. Alors, nayebi te, moi rappel ezali donc bato baya na rep. Ah, en tout cas soki orchestre ezongi, activité to ezongi normal, bomona nga na baconcert tour, bomona ngai. Lepa aza papa social, asa alimbisa nini yanga, donc yako mabe kutu eza te. Bato bazela nga naloba, nalobaka te, nalobaka bango te. Donc Ivete Mbi aza noti, nayebi azolanda, Eric Ize Obama, nayebi tozoshite na sisi ata na bambote vite. Rapidement, s'il vous plaît. Congo ya bémission monene Tiki Mwanza, mbota to. Et puis napesi mbote mingi na masa na nga Elulu Basu de Chine, patron de patron, masa na nga Elulu Basu, yo yebi kosala kokufa mwana balingaka yo. Ferra Vuvu, mon ami, mbota trop place ozali. Mike Longange, Rikulumbo le Baro, et puis mama Blandine Mwamba, Joël Chibango international. Merci beaucoup, merci beaucoup. Nous en croit que le dimanche prochain, mesdames et messieurs, nous serons habillés par Nixon Boutique. Oyo Andimi Masolo, Nixon Boutique et Zico Création, le créateur de style Créamoto. Encore et toujours, na liputa ya Afrique, ya Osambezate, toujours renouveler contrat. Merci beaucoup. Merci à tout le monde. Si vous avez aimé cette émission, mesdemoiselles et messieurs, il faut d'abord dire grandement merci au président Gabriel Chabani Record. Celui-là, Oyo, malgré les ambages, mais ya Osambeza te, c'est-à-dire président Gabriel Chabani Record, toujours l'excellence et puis encadrement. Le directeur général Papa Yabana Gilbert Biladi, merci. Merci à la direction de programme assurée de main de maître par Jésus Dou Beledou, Dou Jésus Beledou bien sûr. Hermoto Changerango, na ordre et tout. Et mon équipe technique, mesdames et messieurs, le double brassard NL Didi Iba Agla. Merci à Jacques Mpiana, merci à Freddy Kipimo Molongani, à l'autre là, place toliaka ya kosambeza te, alinga azwa libanga te lelo te. Voilà, merci à Yai na kati ya studio. Tokuti awa, bon, parmi barêve ya Simoloka Tondi ekokisami, ezalaki bongo featuring wana. Alors impression na yo par rapport ya l'artiste d'abord, la personne de l'artiste, ezalaki facile rencontre na bino? Ondimai facilement parce que aka trop exigeant? Non, nazalaka trop exigeant te, naka très rigoureux. Eza mpenza nde moko te. Simola ali makila Quartier Latin, donc bato wana tu ya Quartier Latin, nasi naloba yango, nana eloko ya kopimela bango te. Donc je leur appartiens, nga na ali propriété na bango. Omoni basi bonge baka bapoto kuna, babetaka banzembo, babiki wana ya vie na bango. Donc y a pas de problème na baye, même na album ya Quartier Latin oyo ezoya, parce que après Niatakance, après Balidor, donc ekozala album ya mouvement ya Quartier Latin. Na baye même bato baa lelo mwa libanda, molimo na bango ezalaka ya latino, oyo baa na banzembo na bango mpe bakoya nango. Napesaka condition: moto apele musicien car apele auteur na ye, car tozwi nzembo nde toyembi yango. Donc yo ndenge ozala loko olingaka bayeba yo, biloko bongo ntimona commissaire du peuple, babe yango nini, honorable député, voilà. So oza na besoin oyela yango oyo, donc ba déjà bayeba, bazwi nzembo nao, basali, bapele petit car neti molo bondo nzembo moto ali te. So nde bato bayoki yango, balingi moto akota, apele car, et puis voilà. Et non, affaire nalingi, je veux contribuer na évolution bana quoi, donc il y a pas de problème. Esalemi na studio moko privé ya Quadra Koraman, sans condition aucune. Condition neti nini? Si condition nini eza te, kozala te te. Ngai bisa bino, tokalkila nga na baverere mo ebele wana mpenza, babisi 2 plus 2 alobi égal 43. Bokalkila nga na baverere ebele. Donc soki otuni l'ingénieur de luxe Trésor Lukusa. Tomona ye mpe quelque part. Donc ye wana koma na eza propriété na ye, donc yaoyi biso qualité ya studio ya lia. Donc ndenge oka vo wana, Lidor ebima yaka nde awa. Tia nano bolo ya oyo ya biso tobeta na Davido wana, sala baka ta mwa ndambu kaka. Exclusivité. Is on the beat. Abada, Ikeja, Ikeja, Ikeja. Le rendez-vous de dimanche, rendez-vous à Quadra Koraman. Les rassemblements mpona wana balle des jeunes, bapetits tout bozokanga bona na kati ya Kini. Donc boya lelo mona vie na bino bogar na beta bino couleur mosusu, donc bosepela fort. Bato batiaki mpe mwa banderole, bato mpe bakende kotala bango po ekomaka songa na tie mamona, epesi bato courage batie. Mais ye na osenga mpe na bato bakenda baconcert na bango, basala mabe te. Donc tomonana lelo kuna. Soki na koti bato tu likolo, mama alobi lelo te, basentiment adimi boro eza ya yo, système na mécanisme eza ya yo. Nzela moke 4 jours, bana mura batie babarrage na mboka. Eutaka wapi makambo? Kaka oyo Nzambe, mwana Nzambe oyebika, petit frère ya Jésus. Tuna Simola oyebisa yo. Donc oyebiki ya mwana Quartier Latin, akoma moto ya mbongo, mais amoto ya Quartier Latin. Simola, toloba ndenge. Musicien stable. Exactement, voilà. Très bien régulier. Natikala koyoki na problème na motu te, natikala koyoka te problème na motu. Donc première année vraiment nseka. Ah, c'est bon. Donc bana boya lelo, bana Lemba, bana Mayolo, Matete, Ngaba, bana Limete, bana Kasavubu, bana ya yo bino tu boya lelo, bovivre mpena danse ya babos. Bozwi mpe mwa zegete zegete, et puis tobeteli bino boro ya mama alobi lelo te, yango nde.